na bikeke nyonso kombo na yo ekoyeba mwana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota tokomi na porte oyo akosami etali azangeli tolanda makambo ya nkamba nkamba na bikeke nyonso kombo na yo ekoyeba mwana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota misala ezali kuna nkamba alobi nini mabonde lisime ezangi na mokili nkamba alobi owana nde kopesa biso makasi
Votre alignement. À gauche, à droite, front. Amis de gauche à droite. En place et repos. Musique, garde à vous. En place. Oui. Gardez, vous. Vous les allez. Ça, vite. Tata Simone Kimbabu Kiangan. Pomalongo Mkumalibu. Imbuka Blanzi Susu Bikumamene, Mukuvana, Kembo Yenditu. Yemudia, Tata Pomalo. Ulombele, Wabaka Kuria Tamandisu. Ongi anjituzu kwa Tata Pomalo. Équipe de standard, à vous l'exercice. Toutes les troupes, à gauche, à droite, flanc. Pour le plus facile de défiler. Musique.
Rendez ma joie parfaite, c'est dans cette optique, fidèle de l'église Kimbanguiste de la ville-province de Kinshasa, rendre les honneurs à Papa Simo Kimbangu, le maître de l'univers, le roi de chiffres, père et impère. 15 heures passées des 4 minutes ici à Kinshasa, une heure de plus dans tout l'est du pays, l'heure à laquelle nous assistons aux honneurs fichés spirituels et représentants légaux de l'église Simon. Louer l'éternel des armées, qu'on appelait autrefois Nzambia pour tous les noms.
Yahweh bana balingi koyoka mongongo na yo. Kibangizi moye. Kibangizi moye. Kibangizi moye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Eunoi. Embazier. Bilongo bya koloe. Yangalala. Esengo bya esengo te. Kiese voka kiese kui. Chai voka chai kui. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Tolanda ki matei na biso. Oyo batei biso to bomba to sale la ngopo mokolo wana tobika. Batata balobaki na biso ete bolingo mibeko pe misala. Sikoyo toza na programme nene ya kolona peko bokola. Bongo be bongo te. Bapapa balobaki ete tokobandela na zero. Papa tango kendaki na Braza amonaki esaleli ya mabe na Konzolo. Kuna bazalaki papa atikaki bongo a distance. Kendaki kaka yo moko place azalaki alobaki makambo mingi, amonaki makambo mingi. Tango azongaki esika bato bazalaki balobi esalaki epasi ndenge misala ebebaki. Alobi kuna na bino moko na Brazzaville problème eza te, kasi lokola na Konzolo bobebisi naza na likambo na bino. Likambo wana esalaki mpasi na bato. Aye awa na Kinshasa oyo esalaki epasi lisusu makambo ya amphithéâtre. Ye alobi banani bakosilisa yango. Salaki epasi presque ezaki na se comme fondation kaka. Tango papa Mfumambanda tikalaki abundaki po esila. Tango na biso tikali tosilisi yango. Ba conférence pe salami kuna papa basepelaki. Ake plateau de bateke et salaki epe passe. Tutali makambo wana baro tolobi hotozongisa bisika nyonso. Lobi na mekaki kolobela likambo ya Mbata Kurusu. Papa zaki kotambola mingi na ba musicien na ba mouvement mosusu.
na yebite ya Mbatakuluzu monsieur nane azaliti sikoyo azali pe azali te les canaux de Bosso pour préparer le micro. Motuna ya liboso Mbatakuluzu elakisi nini Kuluzu yango ewutaka wapi papa alobaki nini Merci beaucoup pour la maloba. Voyage à liboso de Salaki na Mbatakuluzu ezalaki na 1971 tanto komi kuna Kuluzu wana ekamisaki biso banso po ndenge yango ezali banzete ndenge batiaka nkolo Yesu. Alors sikoyo ntango tokomi na mboka wana papa Mfuma Longo na bonzambe na yo otunaki bakoko ya kala ya mboka wana Kuluzu oyo eyaka na mboka oyo ntango nini bakoko mpe balobaka ete ya solo papa Kuluzu oyo bakoko na biso ya liboso bango pe bakutaka yango toyebi ndenge yango eyelaki te Kuluzu na papa eyaki ndenge ya bonzoto te eyaki ndenge ya molimu na ntango papa asali ndenge oyo alobi bon bino banso bozali awa boya tokangisa foto toke esika Kuluzu ezalaki papa yo ozalaki na kati bamusicien nyonso tu tolingaki nde Kuluzu wana. Après na sima likambo tomonaki susu yango oyo tango balambaki biloko tango balambi biloko esili papa otindi mutu olobi ete bamusicien boyebisa bamusicien biloko wana balia nano te na bonzambe na yo omonaki nini elengaki na kati puisque tango wana papa Nikita Khrouchtchev yende mutaza okipe cuisine ba musicien otindi maloba mutanikita akabula nanu te papa yo moko ye tango komi wana olubira mutanikita fongoli mufinuku alubi kamata lutu akamati lutu atinda kati ya nzungu tango ati azwi lutu wana atinda kati ya nzungu papa alubi tomola tango atomoli lutu yego mona eke mbongo ya mabende oye banoko sala madusu na bisu bazobengo makuta à l'époque ndisu voilà et ça les dusu na kati papa lui voilà ya wana lobaki na binote bolia te botila ngai na lia liboso avant bino bolia batili papa biloko papa ole esili simo lobi na bisete bon papa Nikita kamata biloko tiko kabola ba musicien balia n'y a plus rien donc voilà mon cousin papa on doit yebi na tina ya Mbatakuluzu papa et ça papa merci Yahweh na maloba ndenge mbuta lobi ezalaka ndenge wana mais likambo moko papa obakisaki na voyage oyo tosalaka oyo ya délégation monene tokendeki délégation moko monene ya Mbatakuluzu na voyage wana olobaka boye olobi croix wana ndenge yelaka bakoko wana ndenge mbuta lobi bakutaka yango mais biso bakimbangiste towelaka eloko moko te pamba te bomoni croix déjà ekoti na kati ya ndako ya Nzambe po lelo tokendeke bakatolike bakamataka ndako ya Nzambe basali batie croix na kati ti papa lobi biso towelaka eloko te bacroix wana ndenge eyaki eza lokola elembo kaka mpona kolakisa ete maye manso
oyo ezalaka kuna na Yerusalem na oyo ezalaka na bamboko basalelaka Nzambe mosala ya Nzambe nyonso ese ya awa wana eza kaka basigne mpona kolakisa ete croix wana ya nkolo Yesu ese ya awa epai na biso makambo nyonso ya basali ya Nzambe makambo nyonso oyo ezalaka na Yerusalem etikala sukuna te ekoma awa epai na biso likambo wana papa olobaka nakembata koloso. Merci. Tosalaki ba voyage mibale. Voyage musu tosalaki tant papa apesi adresse tata moko aye kolakisa basete. Basete oyo babetaki nkolo Yesu ngai naza nango alakisi yango papa dengenda. Sikoyo papa alobi boye simba basete wana tango ekoki nanu te yo bakela basete wana simba yango mosusu mpe ekoti ya nzube oyo nkolo Yesu balatisaki ye alakisaki yango kasi papa dengenda alobaki simba ekoti wana bakela yango malamu mena sima toyi koyoka sete wana tata wana soko baya kopesa mbongo na batu sete wana ateka yango na ikoti toyokaki ndenge wana. Alors tata Molimo Santo ezali makambo na yo yo moko yebi sete wana na ikoti esoko bateka yango esoko ezonga tata Molimo Santo tata bilaka oyo papa de ngena yebisaki biso que bino ba musicien avant 1977 tango lingo kene na poto bino ba musicien makambo na bino nyonso ezali na papa Simon tango na papa Silos et puis makambo nyonso ya lingomba eza na maboko na ye bon convaincre ye akende poto te. Papa Kisologela azali, papa de Lungana azali, papa de Ngenda azali, bongo makambo na biso nyonso ezali maboko ya papa Simon, makambo nyonso ya lingomba ezali na papa Simon. Telobi tuzananwe tato ya tobeta tuba tata Lungela Simon papa Sami albi bamba email tufuide twakini tufuide bamba kile toza kopseka tata Molimo Santo tokende koluka yo ebulu yolo baki zonga na tokende koluka yo toyebisaki yo makambo me yango tokoloba bate mukomisi kolobango na makambo yo yebisaki biso tokolobela ngo mukomisi yango na tata Molimo Santo ezali makambo na yo sete wana ekoti soki obendaki yango ezonga esoki ezali kuna po olobaki kulu mbimbi ekozala likambo yango wana yoka muto yebi tata Molimo Santo biso toyebi te na silisi bona komba tata mwana tata Molimo Santo amen. Pesa muto mutu suya yolo bana ne papa ngana lina lo biloko te mais na lingina puye maloba oyo ba muta la ba lobi izalaki ndenge wana papa makambo nyonso izalaki ndenge wana likamso ba sezate mais nazoye ba kena suka bato ba pumbaki ekulusu na suka avant tozonga papa apumbusi bato na kulusu wana sisi ngai ba bongo deuxième tour bokendaki papa makambo ngana lobi ya deuxième tour ngana lobi ya deuxième tour o mutalbaki ya premier tour pendant deuxième tour papa azaki bana maloba mingi ya koloba te abengaki nde bato ya mboka ntango abengi bato ya mboka apesaka bango toli mingi mbala liboso apesaka bango toli na kati ya fokola après apesaka bango toli na pembeni alobi na bango boye oyo alobaka na fokola alobi boye lukaya manianga
Kasai bamboko Kasai Manyanga Manyanga Lukaya na Kasai makambo na bino ezalaka makasi mingi pona nini pamba te tata Simo Kimbangu abongisela bino surtout na likambo ya molimo. Likambo ya molimo eza makasi kati na bino kasi ezali déranger pona nini bolingi kolanda bilanda landa nde papa alobaka ainsistaka mingi yango alobaka na bango na kosola na bino pembeni nde abendaka bango pembeni nde wanaki na deuxième voyage nde na mayo na lobaki. Papa, dommage. Kuruzo wana papa batumba yango. Kuruzo wana batumba yango etikali ka souvenir ba photo. Toyebite kuruzo wana suki koko zonga susu ndenge nini na kimbata kulusu ndenge yango batumba yango papa. Nyose jika. Toyebike basikisa yango bakata nyonso. Nayebi te moto asalaki makambo wana soki azali kaka. Tata Molimo Santu toyokaki boye soda moko mangongene soda moko alobi tobongaka te na mboko oyo mpona kuruzu wana info tozikisa kuruzu wana toboma yango soda wana akendeki abomaki kuruzu wana azikisi yango ndenge toyokaki soda. Alors Tata Molimo Santu makambo wana ezali kaka ya yo moko yebi makambo ya kuruzu wana soki ndenge nini kosukela biso bamisia toza na esengo mingi maloba toyokaki na papa ya ngenda tomoni yango na miso tata ya bilaka ye wana fandi wana papa kisongela kei papa ya lungana kei papa ya ngenda kei ndenge alobaki na biso esalami ndenge wana siko toza komona tata ya bilaka ye wana esengo na biso ya mwana biso ezali batemoin oculaire. Tata Molimo Santu makambo nyonso ezali kaka epa na yo nasisi na kombo tata mwana Molimo Santu. Merci papa na kombo tata mwana pe Molimo Santu naye kaka kosala rappel moke na deuxième voyage tango tokoti na temple wana ezalaki croix ya bois noir mulai makasi mais papa apesaka ordre tokata ndambu te mais biso to profitaka to kataka to soka ba parti to tena ba poche to nango mais papa ba croix na nyonso elimwa ata moko atikala nango te mais ordre papa pesaka to sayelaka yango te o eliko ngena bakisaka yango na papa donc bino pe ozana kati otubeli papa nyonso zala maboko na yo wana zan tubela tomitike pa na yo obongisa limbisa kaka bino nde bofongolaka nzela lo sino te 70 kilos ndenge ezaki monene mpe molai soki toza kolobela yango makambo toza koyokela mosika ekomi pene alobaki susu basala ekole mpona esalama be osalama te ndenge papa diangende ezalaki wana ezali esenga ya bato ya mboka basengaki epai ya papa asala hôpital na ekole ezalaka me ekweyaka yango na deuxième voyage nde basengaki epai ya papa tala ekole nyonso ekweyi orke awa biso po tolongo ntina ngidinga bana bazokende kota classe malamu papa ozongisela biso ekole wana na dispensaire hôpital awa eza pasi mpona kokende kosalisa nzoto nde yango wana bato ya mboka basengaki epai na yo papa
troisième tour ngande na kenda kuna ndaki kofongola ekolo wana ndenge programme ezalaki sikoyo namoni ke makambo ekomi pene vendredi bakonzi nyonso ya kuna batata bakola mboka bayaki baye po ete tozongela misala nga nasepeli mingi nazali prêt tokende kobanda misala po bakolo nango baza koya baya be baya te biso mpe tomoni ke misala oyo tokobanda yango nde tokoyambela bango mosala ya monene kozala kuna ya kitoko bango batikala susu kuna te makambo nyonso ya kolo yesu eyaki kati na biso me soki toza korespecte te nde pasi nde yango wana kozala na biso balobi na biso tolona mpe tobonkola basengaki tronçonneuse nazokalikili eski natindaki mpe natindaki te mpona mabaya to misala ya mingi ekozala kuna ntango tokozongela misala nyonso ekoluka bato ebele bato nyonso bakoya kosolicite tokondimela bango toyokani ntango ya misala ekoki tokotinda tracteur tokotonga mokili mobimba boza kolanda biso bandako oyo bato babanda kokomela baingénieur misala nyonso kozala kuna po bazala na kati na ndako bato mpe fo balalaka na ndako makambo ebele tolingi obanda ndenge tobandi na kunzulu mpona misala eza kotambola na janvier février tobandi kolongola yango tozosenga mpe na tendele ezala bongo presque makambo nyonso nazalaki nango asi toyokani okende mbango na nkamba po imprimere mpe basali bakarte ya bandimi tikala signature comme ça ebanda koleka babeto malamu carte wana moyo fraude yango eza te yo soko oza mondimi yo kaka soko fraude ya moto mosusu bakokanga yo noki toyokani nakende mpe nakende te kimbangisimo ye makambo nyonso eza kotambola eza kotosa bisika nyonso papa alakisaki misape obi ye aniataki makambo ezali eza bolamu na biso toyokani ifo tosala bisika nyonso oyo alakisaki biso mongwa ndanda kinkewa pemba kaba makasi ezali kuna lelo soki tolakisi volonté bokoko ya nkalakala ekozonga noki tokosala mpe makamusu jejeki likambo ekwei na mokili likambo ekwei na afrika likambo ekwei na kongo wapi biso nyonso misato biso kakata wala eza mboka moko jejeki osala noki toza na ntinza na makasi
Dès que tu as pour 5 la bambon, 1000 francs, 2000 francs, 5000. Bon, on va les autres, ça me semble comme un belé. Personne n'a le micro, on a notamment tout va m'aimer en enseigner. Il y a un gens là. J'aimerais vous dire la 4e génération. À mon seul ligne, à mon ligne, ça manquille. Et dit qu'il y a une ligne. Ma camarade est très là avec mon ami. Il y a un grand mot qui est salama. Oh, il y a un salama qui est salama. Nous sommes tous là. Jésus qui.
likambo linene likweya na mokili lilingilisa kwama liye likoma mauta kala na mokanda mwa Nzambe Nzambe akokita kofanda na bato naye esika moko likambo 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 likweya na mokili likambo Afrika basobo sepela likambo likambo likweya na Afrika likambo Afrika basobo sepela likambo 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 likweya na Kongo likambo Afrika basobo sepela. Merci Jésus. Étoile oyima emema makambo Nzambe na Afrique na Congo ane nini? Micro mochiwa. Ngana yebi badati te. Ya solo papa selo malobana yo moko. Étoile wana ebimaka na 1910 wana nde ane otoyebi kuna étoile wana papa. Bon mosala ebandaki na ande nini? Le 6 avril 1921. Ya solo? Oui. Ah, ba musicien baza mosike. 1910 étoile ebimaki mokili moyeba monaki yango mepai mosusu te awa na Congo. Sikoyo biso moko na Congo makambo tozobomba yango te tozosalela yango te biso na biso koyokana ezali te biso na biso kolukana tosala na mabe toyebaki ete Nzambe azali kotala soki Nzambe asiliki akobandela wapi?